Bonjour, bonjour fidèles téléspectateurs, abonnés à Ntieto TV. Lelo tobongi selibino mai oyo ezali koleka na réseaux sociaux, mai oyo ndeko JF Ifonge azali koloba lelo na kati ya réseaux sociaux a son chargé bongo na bandeko oyo babengami bakimbangiste alobi bongo ete bazali ba idolâtre. Kasi biso bandeko ya image cachée na chaîne na bino bokolandaka ya Ntieto TV tolalite bongo po to comprendre que bandeko mingi na ngambo ya ba église oto kobenga ba itonga na ngambo bongo ya itonga ya Kintwadi o lelo benga maka kimbangiste bandeko mingi ya kimbangiste bazali kolala, c'est-à-dire média kimbangiste na jeunesse kimbangiste bazali kolala biso ba oyo to kozalaka tozali ba recherche ba chercheur toza kolembate ko sala ba recherche moko ya lien ekomelaki biso pe na chaîne na biso tomoni bongo ndeko JF Ifonge asil ko laver ko suye personnalité ya bana ya Simon Kimbangu ya ba kimbangiste en général. Tokutana bongo la deuxième partie na biso après publicité. Nous souhaitons la bienvenue à BM Management. Bonjour, je suis M. Inompila, l'initiateur de BM Management, une société qui est basée en Angleterre et à Kinshasa en RDC. Nous allons dans la succursale na Angola, na Luanda et puis na Lubumbashi. Pour vos démarches rapides et assurées de vos visas et études à l'étranger, BM Management Group vous facilite l'accès dans les pays ci-après: Allemagne, USA, Russie, Canada, Angleterre, Australie et autres. BM Management Group est aussi spécialisé en consulting des études, conseils, assistance et stratégie. Notre agence vous forme en leadership, management, marketing, RH, coaching, gestion des projets anglais gratuits. À BM Management, il y a l'honnêteté, la sérénité et le professionnalisme. Venez chez nous car vous ne serez jamais déçus. This is business management. Thank you. Pour un service de qualité, exigez BM Management Group de Inopila Chairman. Nous sommes situés sur 6 avenue Assosa numéro 15, quartier Salongo, commune de Kassavubu. Référence entre Dibaya et avenue de l'Enseignement. Pour tous nos contacts, nous sommes ouverts de lundi à vendredi de 9h à 17h, les samedis de 9h à 13h. Appelez-nous au numéro plus 243 081 360 41 32 090 68 50 685. BM Management Group, l'excellence dans la simplicité. Merci de retour sur ce plateau avec bel et bien votre fidèle présentateur Mwana Bakoko Yann Bayangambi. Bien nasima nangai nasima ya Bevitré to mona bongo Larson Yuma na réalisation nde nasima ya caméra to mona bongo papa Christian Ndeko oya zali azala bongo chasseur d'image ya Ntieto alembaki te peye ayelaki biso lien oyo po ete musali ko salema kasi lelo yo to pona droit de réponse te pona ko talisa bandeko. Parce que biso toza ba chercheur ceux qui toke mingi na mambo droit de réponse tokanga batu po esenga penza photo lo bato talisa kasi ndeko JF Ifonge abeti bongo mabe. Pourquoi? Parce que lelo ya komi pasteur na seki kitango na mweke ndeko JF Ifonge ya komi pasteur mais azali moko azali ki na kati ya orchestre ya quartier latin bandeko mingi ba ebiete tokochela bino bilili ya ba makambo ya sala o lelo abinisa Congo abinisa bana ya Congo babina na kozanga te ko bisa bino ba clipo bambolo ko soma mabalula lelo ya komi ko simba biblia alobi ete ya komi mosali ya Nzambe akomi ko benga mabongo pasteur bomituna ndeko JF Ifonge place nini yake ko sala cours biblique place nini yake ko sala enseignement pastoral pour que ye akende ko koma lelo pasteur esika nini ya côté la théologie pour les lois à la peine que non au télé aux autres la boue ndeko JF Ifonge o azala ki bongo mobini si na kati ya quartier latin orchestre ya ndeko Kofi Olomide ezali mawa lelo ce que idéologique yo il faut banda côté ya pour comprendre que na monde de musique c'est okoya okokote le maté oza elo côté lelo yo olingo bando finga Simon Kimbangu ndeko JF Ifonge nga penza lelo mona bakoko na s'en charger na mpona monki bandeko mingi na kati ngambo ya église kimbangisi balali bandeko mingi na la jeunesse kimbangisi baza kolala mais bolala raté
mwana moko ta supportera amona ke baofinga yo ya tata. En tout cas, bonya pene zo salate. Image oyo kende déjà vers une semaine mais bandeko ya kinto adi ti lelo bozo koka kolobelo o moko te. Jeff Fongi azali nani oyo lelo pene bazali ko azako suye personnalité ya Fumudi Ngenda. Jeff Fongi azali nani oyo azako yebisa bino ke lelo bobima na kati église kimbangiste boza ba idolâtre. Boza pena sous l'idolâtrie ya kofukamela mutu. Maintenant tout na Jeff Fongi. Ye lelo akomi ko simba Biblia. Na kati ya Bible sur la Simbi Nouveau Testament et bandeli tout suka kombo ya Kolo Yesu. Kolo Yesu ayaki pe na ndenge ya mutu. Bato babengaki ye Nzambe, babengaki ye Messi, babengaki ye o nyoso to basengela ko benga ye parce que azalaki na nzoto ya mutu. Pona ni babengaki yango parce que ya memaki ministère wana. Malgré biso ba chercher, ba yebi point ni biso totele makatango za likambo ya Kolo Yesu. Mais to pesi bino exemple. Est-ce que ezalaki idolâtrie na ba apôtre babanda ko landa ye? Est-ce que ezalaki idolâtrie na babengaki ke non azali mona ya Nzambe? Est-ce que ezalaki idolâtrie na babengaki ke yembe le Messi? D'abord yo JF Fongi. JF yebisanga na idolâtrie za nini? Tango zo ba idolâtrie za nini? Est-ce que ezalaka idolâtrie na bana no babengaka ko tata? Po Bible na Ephésiens bisibiso mwana nyonso esengeli to sa tata na ina mama na epote bango bazali banzambe na ya se. Yo za pasteur, est-ce que bi verset biblique wana? C'est que bana no basala la idolâtrie ya benga yo tata po na sima ko benga yo tata na bango ozali nzambe na bango ya se. Betu na ngai. Bana ya kimbangu batika ba empreinte. Lelo to mona ba INPP, lelo to mona ba Bra Congo, lelo to mona ba entreprise ebele na Congo lelo. Est-ce que JF Fongi ayebi yango keza ba bili ya bana kimbangu batika? Ya tika ni na carcel la te. Ayebi feni ni na kati ya Congo lelo po bana oyo babota malelo batali pendaki babi non, ça c'est de la part de JF Fongi. Il fut un ex-musicien ya quartier latin. Atika ka logo bobo. Atika nini soka atika ka logo na loketo ta bande ko bini sala batu. D'ailleurs ko babenga na pas Koffi Olomide. Par grâce, lelo par grâce. Asana na nationalité nini JF Fongi. Asana nationalité nini? Pas que finga Simon Kimbango, pas que finga Diangenda. Par grâce, lelo ya Koffi Olomide a se retrouver dans le quartier latin, lelo comme il se retrouver na poto. Tala bande ko na yo lelo ba petit frère tam sou fallait rose tam sou petit na je sais pas entre guillemets mais fallait lelo fallait que ce soit ba mabe na ina ba malamu na mais tala lelo fallait que lo ba na chaîne na munene tango basa ko tuna ye mutu nini ya munene o ya marka na Afrique o ye fa abo sanate fallait à hésiter quitter ko lo ba Simon Kimbangu. En tout cas la place dans Zalaka et étonnant ngai nabi donc fallu bien formé pendant Koffi Olomide parce que Koffi Olomide azaka musicien taza mutu ya boania donc JF Fongi ba passer par quartier latin sur le taille la parcours na avant passer dans quartier latin tant soit azaki na parcours moko boye ezaki mal achevé Koffi mais un peu ko redescendre mais rétrocession sur rétrocession kaka JF Fongi et amawa kotala ba biloko ozo sala ofinga bandeko bakimbangiste pour lelo sali mo itonga na yo. Maintenant la régression na olemba te semaine au mobimba na olekata na 4 chaînes na otalisa penda batu qui tué et natalisa batu yo zo finga baza banani baza batu lokola yo ta JF Fongi ko le support botanga na Bible ayaka na nzoto moto ti ayaka na nzoto moto pourquoi koko matina ba niveau yo ofinga o suye personnalité ya Fumudi Ngenda tata na yatika kalingomba ta atiki lelo empreinte ye le Ngenda atiki lelo empreinte na kombo ya tata na ye eza na kati ya mokilini eza na kati ya RDC yo za na nationalité nini po na zonga na place na JF yo za na nationalité ni po so de 1 so zaki congolais il faut ba munene ya muto yo zo fingana il faut ba munene ya Kimbangu de deux il faut ba kena na bana na imisa to basala ki parcours na bango zaki bena ko koma na po na ya finga bango te po ko sepelisa batu mo boete ba benga ma bakimbangiste obenga bango lelo ba idolâtre bana na ono liboso baza ba idolâtre wana na apprendre yo bana na oya ndako na mwasi na oya ndako oya bandako la mukana tonga bengi yo mon mari aza idolâtre na yo. Pourquoi? Parce que au milieu binde na nouté au milieu bite qui tu es JF tala biso toza bato to pesa oreille pa Koffi Olomide o lelo par grâce à nema on a poto tika la kuna zonga lelo na kini obetata 2 ans so ko vivre na kini yo nzambe na ko za la Koffi Olomide so Koffi lelo te yo ngo suka na bakisa sa lelo nanya yebi yo mutu monta yebi yo na bakini o JF Fongi
mais lelo tala ben ba petit banda na bango ba master na yo na benga bango ba master na yo ba collègue na yo ba Fally Ipupa ba Gibson ba Bourreau ba kitate po ani na ba master no musu bazana na ba wenge ba kitate po ani ba petit na bino ba ile ba kitate po ani ba Ferregola ba Fally Ipupa ba héritier Watanabe ba Weranson ba koma kutu to mona ba bilili Weranson akitati na source ke ye ba source ya nkanda ndombe ya loposo moinda kinati na bankamba wana afuka mela simoki mbango kiangani ba waze kwa akelelo na kati nkamba moni nzoto ya fumuki mbango en chair et en os asimbi yango nzoto ezana na moto de 1951 ti lelo nzoto wana eza na moto amoni on a mis sur neb bobenga na boza ba artiste benga bango tuna bango ba yebisa yo que mon cher tape à côté benga Félix Oise quoi ya ucho kende récemment l'année passée benga tuna yo noza bololé penza yo oza bololé JF Ifongi. Pourquoi? Parce que oyebite eloko nini oyo sali oyebite eloko nini osali zana longolo no chapeau pour na indisa ngona nu na faire comprendre bana Mike ndeko wana abeti pena libanda lelo ba petit na ba Fally Ipupa ba petit na ba Ferregola tant so baza ba petit na parce que yo pena elongi no ta na talent na mo pena ko za mukubwa so za mukubwa te ba pasi yo za na ba poto mutu ta musu na monike ezobuka yo lelo ba pasi yo za na lelo na mikili yango ta musu elo biso ba bilobela so lembi zonga ta musu ba stress a corona na ba mboko zali confinement le kitro et puis so ba bilobela comme le ba bilobela sur Simon ki mbango comme le ba bilobela sur Fumudi Angenda lelo on a tuna yo tant ba bengo lelo congolais place aux ali JF Ifongi place ba bengo congolais place penal lelo ba bengi yo congolais so lelo ba bengo congolais c'est grâce à qui? Est-ce que l'histoire y a indépendance ya mboka na JF Ifongi? Est-ce que l'histoire indépendance ya mboka na que mboka na lelo tant komi lelo Congo et eu indépendance na 59 lelo 1960 bo fêté yango une année après ezaki grâce à nani? Grâce à ya bato wana ozofinga wana grâce à Simon Kimbangu grâce à bana na ye oze le côté JF Ifongi et le côté osenga bo limbisité ke po bo limbisanga pona le beloko bo JF Ifongi oze le côté ngana za chercheur na yebi ba recherche on a sala sur Simon Kimbangu na sala ba recherche sur Fumudi Angenda na sala ba recherche sur Simon Kimbangu kiangani na yebi nini bazali nani bazali pona biso na kati ya Congo yoko kitsa bango te na kama jeunesse kimbangiste ba otala yo baba tout monde na niveau ba mikili kuna bo bebani baba tout monde na ba niveau ya famille eza ba bebani vont même comporter plainte pour na ko l'action pendant que non aussi o tchemo sa penesika ba tchakate yo lelo batu pe na ba place bando za ba benga que non pasteur JF Ifongi liboma place ozali parce que bando no ba pasteur oyi mamba sana Kinshasa ba mi ba pamba misu bana ba chanteur lelo ko alimba ndo benga e pasteur asali bêtise musu bazana bango so penani alimba ndo benga évêque lelo to suki wapi e bongo yo lelo so yo koka babelo eza Fumuki Mbangu JF Ifongi ko sala ba GT yo eloko tika nango sala eza oleki susu na réseaux sociaux osengi bolimbisi wana ngai omona nga Yann Bayangambi mona bakoko place na ozana chena se pona na bakamfuna lobela est-ce que yo ebi lingwala ate place ozana poto kuna est-ce que bi lingwala à l'époque babengaka banda benga ngoni l'accent pena que oza kinwa que on me mona ya kin lingwala banda benga ngoni l'époque coloniale ezaki na kombo nini ya ki Saint-Jean est-ce que bien quartier nini quartier za Matonge banda benga ngoni ya ki quartier Raquin est-ce que bien JF Ifongi Matonge bobel na Belgique Matonge quartier Raquin parce que monsieur Raquin azalaki à l'époque avec au sala na administration belge et puis banda fanda kuna yango ba pesa ki na kombo wana na za chercheur na ko linga te na mona ke mutu mo zo suivre personnalité Kimbangu ya Fumuki Mbangu
quartier Fokobel lelo tobenga ngo quartier Kimbangu, quartier Fokobel à l'époque coloniale, quartier Fokobel lelo comme quartier Kimbangu. Est-ce que yo bi biloko on a GF Fongi na okeno na likolo bepo soto ke na Bible hôtel mapena ngaite na on peut so ba verset ya qui tuer lelo place aux ali on va nous la Malachi que boya kolona na kati ndako nzambe po lobi bo no sa on va nous la Malachi moyibi apa mpamba GF na misiko kokite ale okemi lelo ke simba Bible po banote ya batunini yo te ya batunini penza na Bible yo te ya batunini yo le batata ngate lelo na sala l'église po na Bible bandeti suka na sali théologie na sali ba formation belebele yo te ya batunini yo te ya batunini GF Fongi po bando boya Simon Kimbangu amokamu singeza ma plein lelo tala petit na fali pupa abeti na kata Zenith na ba effort na yemoko ava ba Zenith akumisi lokuma Fumu Kimbangu abeti ba pe simbi yo te ya batunini o laksa biso nini GF na quartier latin koki kutoloko te foni ni vocal ni ya malamu yo na quartier latin po ya kuta dia ba diabulu ya loyembo na kati quartier latin pour à l'époque nazalaki na kimona muke na ki un danseur na kobina na ba groupe na ba orchestre ya ba mapango moko boye to sangani to bina kar ba biloko bourron pela. J'étais un grand danseur moi. Tout le monde de bourron pela yebi na Vox na ciné Vox ya Brazzaville ngana bina na bourron pela na kanga drapeau ya Congo tout na yebi so atale longi na nga ba ke pechango yeyo. Je suis un grand danseur. Tant que ce thème pembe na GF Fongi yo kokoko ke loko te hein imbécile que tu es yo ke finga Simon Kimbangu yo loko ko sala o l'équipe na ba réseaux sociaux na bino o sengi Simon Kimbangu bandeko ya kinto de sengi bango bolimbisi bandeko na nga ya image cachée bo comprendre na matière un peu likolo bandeko balandaka Nsieto TV na un peu likolo bepo talaka na changer kazaka na ile na bakazaka bitumba GF Fongi est-ce que ndazana ya bolata alata nini yo lelo ba hotel misata na petit na collègue na ex collègue na fali pupa depuis comment ko senga ba fali pupa ba mbongo ti GF Fongi yo maintenant kama bandeko ya kinto adio bazana poto bo réagir te bo tala GF azo suyer personnalité ya lingomba na bino rabu GF kanda zaona ba neto esa na poto est-ce que tinda ta camion babo kele mabanga ata na mpasa ata na kikole posa ne loko te GF on est loko te GF alors yeba ba place nyoso chaba misapi tango zo lobela idolâtrie c'est quoi l'idolâtrie ceux qui ba kimbangiste lelo ba poni babenga Simon Kimbangu kianga ni nzambe esa bango mais alors baza tout le monde a jeudi saint et pas ba catholique ba fuka melaka nini ekeko ya Sainte Marie wana eza idolâtrie te ka poza na ngamba ba kimbangiste ba fuka melaka Simon Kimbangu ba ponda na bango nzela ya Simon Kimbangu kiangani lelo nde wana ba osala eza idolâtrie mais osali boma makasi GF ngai na kolemba ote semaine obomimba fona mo pena ko leki osengi babolimbisi Koffi Olomide kutu Koffi Olomide o azotika lelo moko ya ba grand artiste na kati ya Congo ba tiki ba empreinte ba otika ba continuer ko tika ba empreinte est-ce que lelo so ba sala liste ya ba artiste congolais o ba marquer histoire est-ce que GF yo otanga mutu pena batangi pena be pam fien fifange na ndenge ni ba chauta mais lelo ba chaba innocent balume abinisa monde nana ebi innocent balume te yokutu to lukonde ya oluka mwana ya nani mwana ya ex nani ya ministère ya culture et art mais c'est Gina Ifonge tata nao ayebi valeur ya Kimbangu mais yo na comprendre te ndenge si okoma na ba niveau wana ozo comprendre tata na yo ayebi personnalité ya Kimbangu d'ailleurs kutu pona kotalisa openza ke ngana za historien ngana chercheur na mona mobo na soit flair na tongo yango panza bongo est-ce que oyebi histoire ya papa Wemba tango ayebaka tata na wa ayebi grandeur wana
Ton père le sait très bien. Ton père sait qui est Simon Kimbangu, qui est ces gens. N'embêtez l'histoire, oui. Papa, il y a Marc Tabou, l'un des grands artistes ya Congo. Aya Kosenga, Nguya, et pas il y a Fumu Diangenda, a préparé concert à Bercy. Aya Fukami na Mokoto, 87, na résidence ya ex-chef spirituel Fumu Diangenda. Aya Fukami le papa na zo kende robeta concert. Tala concert na robeta yango, ngai mon côté Johnny Hallyday. Et à cette époque, Johnny Hallyday, au four au moulin, Nisani na hotel ma pembe na beta. Il est pas bête. Afuka ma papa Diangenda pesa mai yankamba. Mai yankamba. Oh yo le lozo benga batona bazo sa la idolâtrie. Apesa mai yankamba zo pakola pesa mai yankamba muso acha na flacon ya mukia kenda nango na Bercy. Abeta Johnny Hallyday telema isute. Akoka ku kobeta te. Et qu'on est mikolo na sima mikolo kaka ye Tabulei ay komona ndeko artiste musicien paix à son âme Papa Wemba o asala le religion o ko maboye o religion qui tenzi hein o yo kuto tikala ta ko yeba kolata te Jeff Fongi Papa Wemba asali clip nae na kata clip na lobi elongi ya Jésus azo saila ngombongo et na image ya tchenani image ya Papa Diangenda. Ah, Tabulei ya moni yango alobi mais mona mai oyo a BBC. Tabulei mbango ko sengele bolimbisi. Tango ko sengele bolimbisi. Qu'est-ce qui s'est passé? Papa Diangenda, Tabulei ayebi nini Papa Diangenda ayebisaki ye. Ye pa yebi nini kena ko bise pa Papa Wemba. Na sima mikolo, Papa Wemba ayeko na ba sac ebele ya ciment po ayoka ki Diangenda zo tonga amphithéâtre. Aya senga bolimbisi eme kai suba mikolo biso to komona ngo na miso ngai oyo na komona réhabilitation ya amphithéâtre pour que basala procès ya Simon Kimbangu na komona Papa Wemba ay ko tia makolo na kati ya amphithéâtre ay ko sala musala ya sima balola sima pona ko compatir ko senga bolimbisi donc batabule yo leki bango na nini yo leki Papa Wemba na nini pour que le loba no finga bato modèle wana Baza bato lolenge mo na bisotin papa. Baza bato lolenge mo na bisotin. Makambo na zolo ba oyo venanga Doris ve Edouard Doris moko ayebi yango. Venanga Edouard Doris moko ayebi makambo na zolo ba makambo na oyo na zo binisela oyo. Ba Koffi Olomide ba ayebi makambo na zo betela oyo. Pour wana na zo keno na rang artiste kaka, na rang artistique. Avant que na côté lo na baron oyo zolingo mi côté salelo ke baba ndo bengo pasteur o tele mananga ta to solo mamuni na bible pona otaliso nzela yozo keneza yango te to de jeso tengami baba ndaka nzela ya mulai na mbangwa makasi te JF Fongi yo nzela zo kendeza mulai yeso ngo banda donc ngo banda mbango makasi et puis mbango banda ko toucher banani Simon Kimbangu ah yo toucher Simon Kimbangu sika mona bakoko azali na otika yo te na otika ota JF il faut en tout cas na otika ota wana betelo historique ya moke tata na yo nono il faut ayebi ba makambo o na beteli oyo ya bofingi ya Papa Wemba ya concert ya Tabulei na Bercy na Bercy historiquement parlant tu n'as rien dans ta tête oyo ko elo no yo tike la bana o so le loyo comme finga Simon Kimbangu c'est que ça moko ya batata oyo na kata ba Afrique na kata ba King so ki bana ne ba comme toni papa qui est Simon Kimbangu mais j'entends parler de Simon Kimbangu oyo ça bango laissez-moi cette idolâtrie obete la bango lo ni ya Simon Kimbangu yo bini ya Simon Kimbangu ke mindele place yo zali kuna so na Belgique so na France liboma que tu es JF et oui que ngapena JF so mo na lati makasi bone ko répondre parce que na bi ke na mambo mutu ozana onte na gam na tikalo mono pe na bilamba ka ya minene na kati ya clip na tikalo mono ba bilamba mo boye ya bien te na kati ya clip le lotala ndeko na fali bien formé pembeni ya Koffi Olomide il est là il fait son œuvre azana idéologie ya congolais parce que
Ce que ça Congolais, il faut ba Kimbangu Wazanani. D'abord, il est africain et il a une idéologie à Congolais. Que les lois partout dans Rosala. So ba tout le monde les Kambobo, eux qui sont sur le rang camiste, eux qui sont sur le rang historique, non qui sont boyés. Faut n'attendre à combat qui mbangu na chango musika te. Pambate yango neza première culture na biso ya Congo oyo to bungisaka. GF. Bande on ngai. Bolandi babililio na cheli bino ya GF. Bomoni bino bo juger nanu. Tanga bandote na miso bata bandote ya. Alo banini oyo malamu ya zana na mutu. Alo banini. Ce que Sabino te que non, aimez-vous les uns les autres mais tant aux autres aimez-vous les uns les autres. Pourquoi insulter? Pourquoi avoir déjà insulté les gens qui sont dans l'idolâtrie? Aujourd'hui, quand tu deviendras un pasteur, le ministère n'a pas été batunini. On met ma rancune dans le ministère. Rancune dans le ministère, on ne pas Kimbangu. Ah, on a assez que mon yo. Aux appena, aux alcool tabac. Au coup, il faut le tabac. Et puis tabac. Tabac, après ngaï, après ndeko bâtir na mutalaka le logo banda bengaye ya kokufa et aux alangai ba bengaye le cabri. Après ndeko aux alangai yo kufa kwa cabri. Et puis ndeko ayebi ke ndenge après ndenge ya benga makabri kala mingi te et comme ngai yo ba ke musuni na ko mi stressé. Tango oliango ka pa na lia cabri. Oui parce que na lia cabri mo ko ngo su goûter parce que musuni nyamane komi eza stressant. Ndenge yo pe bandimi na ba fidèle na bando yo ka opna boye. Ah mais pasteur déjà banda mabe. Abanda mabe de bana ki mbangu ba otalo na minto ba très fâché. Na mona kinto adité, na mona Simon ki mbangu te ya kinda na église na bango menak. Dans un chercheur moko ba chercheur bi valeur le kumu ya Simon ki mbangu. Wa tchaka ngo quand il faut na place o esengeli. On a ko redresser lelo. En tout cas bande ko balandi bosi ko landa biso. Ezalaki bongo mwana ya bakoko Yann Bayangambi tokutani mikolo eza koya na pesi merci mingi na régie et pas ya ndeko Larson Yuma na régie na pesi Darel na niveau ya Brazzaville na pesi Bambote Belé ndeko Darel chasseur d'images donc ndeko Darel na landaki pe lili toya Brazza toya pour ça la mo émission moko. Merci na Cordon na biso Iserve Kiposa. Merci na Bruno Kiposa na niveau ya États-Unis d'Amérique. Venanga Doris na maman Karine Zololo na pesibino bambote ya mingi olembate bo s'abonner vraiment ebele massivement na chaîne na bino oyo Sieto TV oyo ezali image cachée. Tokoye la bino ba découverte mosusu. Merci na Delphine Bononge maman ya banda maman mapasa. Merci na V Maurice Mishika, Gabi Mishika na ndeko na ngai Seguin Mignon Maniata Galiano autrement dit o ayebi. Merci mingi na Bongeli na pesimino bambote ebele famille Bongeli na pesimino bambote ebele. Merci na famille Kolokota, famille Bossio, Bossio, c'est ton ex-coach Yann Bayangambi mona bakoko lelo. Na pesimino bambote ya trop, abonnez-vous sur Sieto TV. Merci.